Je reste malé les wantashi, les journalistes et techniciens. Tous continuer neka to lobby. Tous sur la masolo ezotala ba mentalité na biso ba congolais. Awa na kati Afrique du Sud. Awa na kati précisément à Cape Town. Naza moko ya ba sportif menene na kati ya monde pour na boyokolo na kati ya Cape Town parce que aza international. Bosi bo monai mais ba ona ba monaiti ba yeba esoka zanani. Bonjour. Bonjour. Balandi ya Congo Vision TV na Free News de Cape Town balingi ba yeba yo soko zanani awa na kati ya Cape Town tout le monde. Bon, pour ngai nazali comme na bazobe ngai ezali Jean-Claude Piana. Mais bato bien na combat champion parce que na passé dans le monde de boxe, ça fait 36 ans na kati ya boxe. Na bandi boxe à âge de 10 ans. Na évolué na kati ya boxe, na ki amateur, tina comme professionnel. Na bundi na Afrique du Sud, na bundi na Congo, na bundi na Zambie, na bundi na Tanzanie, na Kepoto, na zone ya Afrique du Sud, lelo na komi coach. A reconnaître na ba pesa licence ya boxe ya coach pour entraîner ba professionnel ba amateur. Ndi musala osala pour le moment pour encadrer bana. Date pour kobebisa bana, mais pour encadrer bana bazongela na rai. Batika ubuna balabala, batika violence na libanda. Donc baza la basa musala we se we oni ba sport et salma ndingwana. Sport za kuluna te. Mais c'est champion ndenge kaka lobby coach champion. Tozo kota na lisolo ngoka ndenge bandiango mentalité ya ba congolais sportif. Qu'est-ce qui fait que nos Congolais sportifs bazo appliquer sport na bango te pona ba ceinture to pona ba médaille bazo ba komi ko appliquer ya mo pona ba bar ko bunda na kati ya ba bar et logo ni nezo comme ça bango na itawa. Bon, selon biso na ngai na génération soni tokola tant bazo tangisa biso sport, bazo tangisa biso boxe. Ezala kité que coach azo yebisa yo ki sport zo sala oyo eza discipline. Ozo ko la discipline ya koyeba kotambola na kati ya baninga na yo parce que provocation ezalaki ebele okotambola moto aprovoke yo okobunda na balabala te soki lobaki soki en cas légitime de défense soki moto abeti yo eloko ya likofi ya nzela beta moso babeti yo libanga obi batake yo pa motu okose défendre mais soki omoni ke non défense monene ezalaka kokima ezali yango tozomona sportif akima mbango chaque ntongo yo naza na arme na ngai ya bino makolo na nga ekosauve nga mpona boya dégâts soki oza un vrai sportif soki oza boxeur soki obeti moto na balabala parce que nayebi les 9 points vitaux ya koélimine moto soki nabeti moto likofi na nerf moto akokoya na se akomi liboma obi akoperdre mémoire na ye nakobeta moto likofi na mâchoire moto akokoya na se donc akotelema te eza bakoloba kisi eza kisi te mais ezali mikuwa oyo badekentos oyo nde moto ezwaka moto soki nabeti moto nakomisa yango babenga mabanga eza mabanga pour rien te parce que nasali forme ya libanga nakangi likofi na pesi bakento mibale na esika oyo nakotangela parce que nayebi bapoints essentiels bapoints vitaux oyo ya koneutralize yango motu soki obeti motu neti boxer bakokanga yo okosala prison ya 3 ans après okofuta motu wana mbongo ya vie na ye mobimba parce que yo oyebi ndenge okobunda na balabala mais so en cas ya légitime de défense okote défendre mais voilà peut-être loi bako tenir mesure wana na parquet. Beta www.congovisiontv.com omona masolo tout ozo solola awa sur mentalité ya ba congolais awa na kati ya Cape Town mona Jiresse Malé le wantashi les journalistes et techniciens les caméramens endiablés neka to sololaka Junior Lukumwe na Yesu Belele. Dozo continuer mais c'est champion est-ce que quoi ça va congolais te yo na bitumba balabala to na kati ya bar obunda to obunda te mon frère soki na ebisio qui na bunda na balabala na okosa lukuta parce que na zamu na sambe rana na kena église chaque dimanche de oyebi eloko ya liboso ezali eza éducation de base moto nyonso awuti na ndako na bango papa na mama na batangisa bapesi etoli mwana ntango ozokola na nimi teke parent moko akopesa mwana toli keno keluku na balabala ezala kutu balobi oyo bangala bazalaka na violence mais jamais omona papa ya mongala ayebisa mwana na ye ke bima na nzela zwa mbeli okata motu litoi ezalaka te. Ok, tokota sikoyo na masolo oyo ezotala vie na yo carrière na yo na kati ya sport
au comic coach, cela veut dire aux un parcours mon boye. Est-ce que tu peux énumérer Balandi à Congo Vision TV parcours qu'est-ce que tu as fait dans la matière de sport et le ni ne peut réaliser dans la vie na yo ou est marqué yo ya danger. Et le baliboso sport de personne maîtrise belé. Donc il a comment la maîtrise, comment la discipline, na ibine na vivre dans la société. Na ibine na respecter moi na muke ko pas respecter ngai. Donc il y a ça et on a les leçons munene o na école na kata sport. Donc na outil musique na sport na Congo sans encadrement, sans sponsor, sans ni le gouvernement na biso donc il bossa na yo parce que ils ont le moko il fallait que tout le gouvernement a obligé batu. Parce que ba investisseurs nous sont na Congo yo doit sponsoriser boxe, yo sponsoriser judo, ba ko sala avant que investir na pays na sponsoriser le hôtel tel. Mutu nyonso a ko sala eloko oyo ils ont le gouvernement a pour profiter dans le pays, migrer dans le pays. Mais le monde ma solo ya moka, na ma solo sport na parcours na les kana sport, ils ont que non, na école discipline, ya wana nga pe na transmettre discipline, na respect, na sport, na maïla sport na ebi, pour na égoïste té, na mitu ya bana o na za otangisa. Pour bunda na kati ya box, est-ce que gagne ou bien bazala pour la neti ba mususu to mona? Koloba ndenge wana eza lokuta parce que eza lokuta na ko mutu mo ko za gagner raté. Na gagné ma combat, na pola pe na pola 3 combats, on a eu na pola 3 combats. Donc il a ni on a mutu fois bunda a gagné à pola. Si mutu sur ya gagner kaka, azate na monde sport, mutu makasi na monde azalité parce que mutu so beta raé. Parce que sport on bundara na kati ya Congo, na kati ya Afrique d'ici tout boza yo posa ka amateur tonne. Te nga na ebiso bien na biso na ebite so la ninga malamu. Na biso na utengi na amateur, na komi professionnel. Ko longa professionnel, na komi coach. Donc c'est que na ba parcours na bunda ba combat na gagner ba bunda ba combat na perdre. Ya mwana na za photo ya ko énumérer ko yebisa biso histoire na yo na combat ba combat oyo bunda ba combat mo international o bunda soko ko yebisa balanda Congo Vision TV ba yeba. Ba combat na bunda ba combat na bunda donc na gagner ba combat professionnel, na gagner ba combat na pole pe na combat professionnel. Mais na combat amateur na tika ko relater parce que na Congo soko ko tra ba binga na champion Kasai. Na mec champion Kasai on a tika ko la jamais combattre na finale. Tine na longue Congo na pole combattre. Maintenant na ko la combattre na comme professionnel. Donc selon entraînement na batne na âge to kuma ina ngopé na ko la mais exactement pour âge te boy pour ça ngate na pole parce que na ko qualité ceux qui na ko na gagner. Maintenant eloko ni ezo marqué yo tant yo lelo comme coach aux côté bana. Est-ce que vous trouvez que vous transmettre eloko bien na kati ya bana to ou soit vous conduire pe bana mo bo balemba ou bien balego na makasi? Te selon maïr na sana o na ikoli be na mutu nga so na former moi na phase à la bon na bana tout o na forma premier élève na nga o abimisa ba so ba yebiza François Kaboulou na bimisa François Kaboulou a sali exploit makasi na ba combat donc 16 combats amateurs à tel pour la poli combat suka kutu ba poli combat sur parce que les sud-africains le coup la côté na milieu ba sud-africain ba pour ça maintenant les titres il y a champion il y a capitaine il y a Western Province la sud-africain parce qu'il y a une équipe nationale. Donc deuxième élève Azali Marcel donc il a évité beaucoup la force ya bana bandi bazana ngo la pesa ba entraînement nyoso physique spirituellement nyoso tout na kati. Donc na moral ba tout ma conseil surtout et si na hora sablan en place mo ko na pesa ngo maile ya kubundana et puis entraînement de social ya militaire. So nous totali à comparer na ba salle musina ba passer entraînement na bisu là différent. So na formation na ni na pesa ma kamu surtout. Troisième oyo na zo tient espoir les moi na ngawa zo botama oyo Ibrahim Katende. Otala ka ninga zo buna na bana 9 ans 10 ans mais tala bloka osala bango omona ke mwana na donc maile na pesa ka maile mo ya donc so kutana mwana na niveau na compétition na invité ba obeta yi azana plus de 25 boxeurs na zo formé mais bateau na zo focus na bango mingi les bateau na tangeli wana donc plus de 25% na formé tala le ko la boxeur ko Ilunga Rams un bon boxeur un très bon boxeur na catégorie na donc tout moko te atira ko ba ga obeta yi awa auto pour la combat ka boxeur tanga donc pa na ngai akomi pa ya John aki pour la combat donc pour mon niveau na pesa na niveau moko très élevé donc na ba boxeur wa Chanda Champs ba ça ba boxeur de belé même voir Mugabon kutu aza boxeur mais après aza toujours na siège au yebi ka ni za na boxeur belé na pesa entraînement mais na comme on attend ba comme ba mo socialité je me suis tout ba kufa to komi na suka ndeka tozo solola masolo na biso ya mentalité ya ba congolais à l'étranger masolo ba mentalité ya ba congolais na kati ya sport na kati ya ba église mentalité ya ba congolais bisike belé kaka nde ezalaka
na libanda sikoyo champion coach comme conseil nini okoko pesa na ba congolais tout sportif oyo baza na mentalité moko ya bien te oyo bakomo use sport na ndenge moko ya mabe parce que bakomisi sport pe milieu ba combattant ekomi sport so oza maître moko boye bobebani na maître moko kingani babengi yo kolabo il faut bakanga yo babeta yo oza kolabo je ne sais pas comme conseil nini okopesa na bato ya lolenge wana na communauté congolaise en tout cas eza eloko moko munene oyo toyeko retrouve na mboka oyo ya libanda bandeko na biso mosusu basala sport na Congo mpo bakoma bavoyu bamisusu basala sport na Congo mpo baévolue mais bazangaki nzela kobima mpo bakende po to bakutani na Afrique du Sud soki tokutani na Afrique du Sud awa tokoma baennemi te mon frère okomona judoka na kacher na lite bakomi baennemi bazobunda na balabala bango na bango mais toza biso na biso bacongolais pourquoi yo okende obundisa moninga na yo sportif soki atake atumbolaki yo mpona nini okoloba te keno lokola otumboli ngai bo naye na sale na bino ngai naza boye tokutana tosala ta na tatami ekozala professionnel ki ozala obunda na balabala bato bamona yo yo congolais bakutana na ndeko no congolais kozobunda mais sikoyo oyebisa ngai soki neti étranger atake ndeko na yo yo okodefendre na nini parce que okomi nde ennemi na ye okotika baboma ye yango wana dongo ezomona Congo de sport na biso eza na mavwanga eza ekoti mbilinga mbenge elingo basoda mbilinga mbenge mobulu ekoti na kati ya sport na biso Congo pour discipline ezali te respect ezali te kotosa donc botosi ya baleki na epai ya mikolo ezozala te okomona motu mosusu azalaki ake na bar akemela masanga asepelisa nzoto na ye obi azalaki na copine na ye akoleka na azoleka boye atuti yo lipeka tanke yo oza maître tanke yo oza sportif mpona nini okobeta moto ya ndenge wana parce que moto ayebi sport te ayebi kobeta likolo ayebi kose défendre te mpona nini okozela te kobeta ata étranger mpo elakisa bien yebisanga nano na babituma nyonso ebundaka na babare wana osomona un congolais abeti étranger babetaka bacongolais mpo na nini na kotuna question wana mpona babeta bacongolais c'est parce que bacongolais de 1 toza na tribalisme bacongolais de 1 toza na koyinana toza na motema malamu te toza na motema bolingo te tolingani te biso na biso bacommunauté oka bacamerounais bacommunauté oka banigéria okomona nini bakutana bamitualité na bango donc bayebaka no soki neti likambo kweli lelo awa tokosange ta mosu mille na motu mais epa ya congolais soki likambo kweli yebisa moto apeso mille moto aza te bayebi kaka kotonga yo bayebi kaka kofinga yo kotiola yo soki oleki moni wana asila moni wana azalaka boye nde mabe na biso twana bacongolais songi na monde ya bacongolais même ti na monde ya sport eza makasi totika eloko wana eza ezaleli mabe tolingana tosimbana tosala nini tosala bloc wana tobimisa yango brique wana totonga nango mboka ezala fondation makasi soki tosali bloc te mon frère donc toza kopanzana soki tosali bloc te bandeko toza ya kopanzana maloba JC champion asukisi nango biso na ngambu na biso commentaire akosala eza te Yannick Mauka le Jasmine nouveau ndeka tozosolola masolo yo www.congovisiontv.com je reste Malele Wantashi JC Pombo Alain Pombo Boni Menga nayebi ke masolo oyo ekosepelisa mutu tu oyo akosepela na émission oyo ekosilikisa mutu tu oyo asilikaka mpo kanda ezalaka mabe te eza moko ya bilembo oyo ezolakisa motema mabe na kati ya mboka na biso le coach Denis Mukende ndeka tosololaka babi bacoach nde baosala mosala namoni coach Gelo atterrissage forcé na kati ya Maitland okuboya yo